Bana ya KBA Nemsa na Nef TV. Deux ans ya KBA Nemsa na Nef TV. Tango de la gare à jour moko et belé. Ba pesa ka mon chasté. Nzo kandeza réalité. Hello. Zéro jour. Le 16 mai 2022. Na 20h30. Melelo ekogisi 20 ans ekogisi 2 ans. Yango na pesi bambote na ngai epa ya babonye na biso nyoso. Mais bosa bona kaka. Mingi ba mitunaka koma yontu momo bimba. Yemoko pe journaliste, menzambe oya kaili kolemi ko mekanisien sana mokili. Nzambe yemo ko mekanisien, yemo ko pe tata, yemo ko pe mama. Bonga ntuma kosi. Lelo nazoke na malembe, nazoke nde kolak sabino, bilenge basi, oyo basala ki mosala. Mais avant d'aller à Sabine Bango, bon s'abonner, bon aimer, et misso pour nous encourager chez Nabiso. Yango na yoke le malembe, nasana bilenge moko boye, bana basi yango, boye bi bango déjà, basaka ba pandi sango, sina lobi déjà, baka ba pandi sango. Mais nazo ya, pour cela, na bango, malembo. Tu peux si bambote la bine de Sbabouni à Kabea, États-Unis d'Amérique, Valère Mangituka. Hein? Valère Mangituka, Moko Bibilaka en Fumukimbango, Moko Kissi. Voilà, le bine ma vérité, mais il y a une vérité sur Kabatu. Matona Mingi, Kosek, Baline de Sbabouni à Kosek, Diaspora Mobimba. Bote maboko na bino na Valère Mangituka. Bo adere na Kosek. Bo adere. Natindi bino nga représentant légal. Ntou mwako si kamalano. Natindi bino. Bo adere. Matana mingi na leza mine mutansunda. Oso kabola ba mama veve. Ya mfumu kimbangu mutansunda. Oazwami wapi. Oazwami na mboka Suisse. Na Genève. Bambote na bino. Ya ngayi mama. Yaya na ngayi. Ya motema tanabeta kabo Monica na Australie otana posa bakanga yosuki pana yekaka batolo mingi na de merci di monekene un honorable tokata ni soufete tuzokende ka male malembe ata ba yibi biso course bituzoko bakaka betala babundi mobundi nyoso bapeta ka trophée après combat ko batala makofi. Chaîne bas, c'est un chasté. Bah tu peux pas sembler la chaîne Koufa. Mais nous sommes côté ensemble. KBA 909 TV. Boyoka, bata maboke, oh balobi. Bah tu sonnes l'état, dis-le. Bah tu sonnes l'état, dis-le. Amour est sans rien. Gai papa Noël à laquelle il est engagé. Oh qui s'est engagé l'état bavant. Voilà, entre toi et la capa la KBA TV. KBA TV. Je ne suis pas en haut, KBA TV. KBA TV. Bah on est chez nous, tu es barata. Chez nous, la bise est en haut, caca, quoi. La bon voisin, qui cocotte. Bise bonne à la maman, la bise caca, toi, mon salam, tu vois. Je suis pas la KBA TV. Toi, maman, toi, la bise bonne, la bise en haut, c'est la vie. Oh, vraiment. Wawa, député. Wawa, sénateur. Wawa, ministre. Ton colombo, babolo, l'imbécile. Ma caméra TV, ma caméra, ma casse. Sans le mot de sport, on t'a fait la haute émission, on t'a fait la musique, on comédie, on y est, on y est, la caméra TV. On y est, la caméra TV. Voilà, c'est encore un mot, on y est, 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 on y
TV. Je vais vous montrer que vous avez un Les amis de Bantandu, yango lelo tuzala bango awa, omoni bango, yenge yenge. Matondo mingi to kuvanda. Matondo mingi nansi ndenge ntinu kongo tuzola na sekibanza ngiangalele alobaka. Mbwa mulumbu ha, ntinu kongo bayenge. Talabeta kabwe mon père. Fuma ntumba mvemba. Papa kozi ya zali mwana ntumba vemba. Bongo yemei, le grand paka makiti, wapi namboka ya Londres. Topesi bino bayenge na bino. Awa nasudi bino yenge, yenge mama kimesa. Matondo mingi, tumwa kozi kamalandwa. Matondo. Matondo mingi, tumonyi wanape, oya lati, mwasa pembe, alati chenete, hein? Bota lika bien bien. Mama na biso mantwida. Bote tu makozi kamalandwa. Matono mingi bandeko batindi nga nasala na bino emission. Po balandaka emission episode de Zalake de Boso. Oye to nobela ki mwasi. Oye to zwa ki koma diferansi Zalake entre basi bilenge ya kala na bilenge ya lelo. Jeunesse na biso. Oye to kritika ki. Neto lobaki bana ebele babi kolambate bino solo bila seka batu wi boza ba mama o babi kolamba ban mama ki mesa lamba ka wangila na kanisi mama mantula lamba ka makayabu
bande kubaloba kaka kuto place kaka moko sala kama mwana ni makayabu bataka mwana maya mungwa na libe soko soko ni mbangu mbangu matona mingi kabe ya nasa na FCD me avant toko tana emission bien na lingi mo sabone bo laige bo EMP emission uyu tango mbo EMP mbo laige ne EMP emete yopi za courage na biso si tu mbo komante bo tu ya demituna esala kape muto ya sali emission to muto apesi emission epe sa pe sengo mama kimesa bonne ba santé. Amo na etumbalubi kwa baindo kimia izali tuzuko bakaka lelo chaîne ya kabe ko kisi 2 ans 2 ans okoma ke journaliste ndeni amo matondo mingi na motune ya inge bosini ko tuna biso matondo pe na bai oyo bazili baku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na kolika ete ezali pe mituna ya bandi ko ebele oba landa kaya ya kimesa oba mwana kalolenge ya kimesa sala kamusala mingi pe ba mituna ka ya kimesa banda kilolenge nyinyi po lelo tomo na ye liboso ya baitando so les ali vraiment likambo moko ya molai to pe hein histoire moko eza molai ya koluka koyeba yango ya kimesa azalaki na mopanzi sangote kelasi o ngai na tangeli nazali corps médical nazali moko ya minganga o ezali bongo mosala na ngai na tangelaki pe na banda ki deja kosala alors ko banda kosala émission premièrement ezalaki na nous nazalaki invité ezalaki que ceux qui naye na plateau de tozan na kabea nazali moko ya batei nazapi moko ya jeune o ya kokambanisa nga ya jeunesse alors attend ki tata pesa biso makasi ya koloba ezalaki na mokolo moko tu mokozi asinga ki na biso to leka na émission donc mbala na nga ya liboso nga ina leka na émission ezalaka yango wana kimesa leka na émission o sala émission donc nazalaki na mwa bobangi po na yebaki yango ti na yebati na koloba ndenge nini na ko répondre ndenge nini alors na bokasi ya batata eleka kapi malambu malembe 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 nde ya ya kimesa koma kiko mesa na koma kiko s'adapte vraiment na ye bayambi ngai na sali émission kaka bongo et après ya kiko koma na mokolo moko tu moko za ebisa kibiso lelo nde yo il faut présenter émission donc ngai na yamba kayo mais lelo yo nde il faut oyamba ngai et on a émission pardon tozwa ki pesige sikawana malembe malembe to présente que émission malgré ba difficulté zala ki loko les zala ki mbala li bosoma na bokasi ya tout mo kozi pe en voulous ki mbangu na bwanya wa mesana ko pesa biso et les ka ki malam nde na mo mesana to koma ki ko sala ba émission malembe malembe nde ya ki mesa akoma ki vraiment ko mesana ba formation et pesa ki biso pe courage na likambo ngo to luka ki to ko ta ba centre oza ki tozwa ki formation tozu ba diplôme pona likambo yango nde lelo ya ki mesa ko continue toujours na etumba oyo etali ko pansa sango na likambo ya vulozi kimbangu wane zala ki bongo parcours na biso na chone ya kabe ya matondo matondo mingi na bana nusu ya kabe ya boyoki babo na biso ah bo partager eza toujours le bila makambe bele to le bila lelo avenir a mutu pesa mutu mususu ateka koni akama na ateka koni ça fait 20 ans à tout moment rappel à conité et ça va changer te matolo mingi yaya mantuela pokoma bonne santé ah mangolo ya batata malé malé me magato ba grippe mes excuses par rapport à voix parce que grippe et autres nous sabe tellement ma casse alors ba bonne na biso bo supporter biso pona mokolo malé lo lenge to kolobela tiaka kalitoi oyoka o yaya matula ko koloba matondo. Ah, matano mingi, na ebite, nini epusa yo okoma journaliste? Yo moko lingaka, to papa na bino desidaki, posa la journaliste. Voilà, merci beaucoup na mutuna to makozi kamalandwa. Koko malanga journaliste lelo, eza na koko loba, eza likambo ya don. Parce que utambo tamananga kokola nanga nalinga ka ba histoire trop tando beta ba histoire trop nga za ki même si na vandi na vase na osa la grand besoin na si di sa ki kala me bayo kutanga na zo beta nanga ba histoire nga moko na zo loba na zo loba affaire a mesi nde papa na biso ba ki no kota la yo boye oza mopanzi sango wana za mwa mukie et yo koleka nango kokola nanga ya faire a mesure
nde na sepelaka nga pe na za mupandisa mo parmi bapandisa o nga la bandaka komona na tanwana ndeza musalo nga na tangeli nga ina humanité na sali la tan filo après ko sala la te filo na ngai ba biso ba ki na nga kende na ona droit nga binga na ki na nga na droite nga lokwa na sepelaka na za la journaliste nga fona kende ifasika ndena ya ko kende ifasika na ko sala science de formation et de communication. Kolongalanga ifasik na suka kibongote. Lokola na zaiki na posa vraiment na zalata vraiment na idée wana ya musala yango, na linga kina zala na idole ya ba animateur, ne na senga kina za animatrice na kenda ki susu na formation na pic. A pic eza chaîne, eza moka ba chaîne ba tente et pesa ka formation na ba jeune journaliste. Na sala ki 3 mois ya formation professionnelle pour le lot na koma journaliste. Deux par après na banda ki ba stage nanga na meka ko sala stage nanga na RTVH kolongo nanga wana nde directement na yo kozwa cop na ba chaîne YouTube nde lelo oyo na se trouver na kabe ya 999 TV matondo matondo mingi boyoki ba me présenter bango mibale ba lakisi comment ba banda ki di kabo na bango toyoki mama na biso Kimesa toyoki mama na biso mantuila. Mama Kimesa na 2 ans au de nos chaînes à Kabeya et kokisi et la kisi pe na mosalango au kokisi 2 ans. Na 2 ans difficulté nini au kuta nango na monde du journalisme. Vraiment maton de mingi tout mon kozi pour na motuna. Premièrement, difficulté na kutani na ngo na monde ya journalisme. Ya liboso ezalaki na no en bato bazalaki nzinga nzinga na biso. Tout le bas part tout moi kozi kamalandwa à part ba oyo bazalaki vraiment que comme ba biro na biso bakamba ki biso ya likambo ya ngo tozalaki na bango. Mais en dehors na bango ezalaki pe na ba o ba pesa ki biso chance te comme ba ba ki biso tozale na domaine ya ngo te. Et que ça, Moussala, est-ce que yo koka zongela o chuba tonga zongela o sala boyo tiki pe Moussala ki tonga pour que simba ka micro waneza ayo donc et bande ko rendre biso un peu difficile au tala est-ce que o batu ba loba et ko ko se réaliser pe non na tsaka ka kondima et ko simba et ndi na bunda ki le lope toko ni ki aka kana likambo yango difficulté a mi balé o tokuta ni yango na Moussala oyo bon les Moussala mo est vraiment difficile. Donc l'obéza facile, t'es pour nous c'est la cas difficile. Dans Moussala, au tokutani na ngo difficulté, eza na bay ou eza ki koluka. Comme ko sala Moussala na ngambo na biso ya ndila ko, et surtout biso bay au tobimel na kache ya kimbang. Donc toza batu moko ba valoriser ka biso vraiment na esika oyo. Et singel ti to mona ba pandisa ngo ya batu mususu omoni église de réveil, bazo sala o eza ki na ba makambu mususu bazala ka un peu valoriser par rapport ya biso ba oto za na kati ya kimbangu, par rapport ya biso ba oto za na kati ya kingunza. Alors le quoi toi ki kokuta likambangu ezala ki on peut na ezala ki valoriser te na ba difficulté andi to luka ki to bunda lilo pour que likambu ya tata kimbangu na monde ya communication et luka pe e ba na mokili mobimba. Et à part yango na likambuka ko eza ya kobunda tozoko baba difficulté za ya ebele eza ya ebele ba o peza ya kati ba o ya libando to meki on peut ko citer to citer yango surtout na ba o eza ki ya kimbangu pona ko soutenir vraiment ezali eloko na biso moko eza vraiment difficile pour mona ki ba soutenir o eza ya biso moko do ba difficulté to za na ngo yango na to za ba jeune o to mi pesa na likambu yango alors na likambu yo c'est singa soutien za la pour que e kende pe liboso. Donc, la sens où on a vraiment ma tonde. Ma tonde, mingi, tout ça, papa, na yo. Kabe, la 999 TV. Et là, tout ça, ma solo, ya papa, na bana. Ton solo, là. Bonjour, kape, bango. Tracteur, à ça, la ganze, là. Poye, à tambo, na ngote. Yé, moko, tracteur, tango, so tambo, là. So, kin, zele, si, di, ba, matse, le, kola, remok. Maya amata maya tamla on suezate pour bis to sali isali toba tracteur mais bino botikali de boza ba voiture bota mananzela obiso sala esengoni nyozui na desa ya musala passer na yebi ya ki mesa
otamboli bokoma bokoma tokolobama busolo ya kimesa obandi place nyoso moni mama saba grand tom yanti da Congo oba bantinu ya kimesa pembeni nakoza ndakisa okompanienti no Congo bisika nyoso bakomo lelo topesi bana bebe mkaba yengi na bango pami ba pandi sango oh lelo ovandiv mamboye oh sala souvenir nini yo ozui na musala ya musala oh pendant des ans mama tondo mingi na koloba na bosolo souvenir oh biso tozui na musala oh bon premièrement to lo baiza koyebana oya liboso parce que naeba na kite o nazalaki alors pour le moment ezaki o est important comme souvenir na ngai ezaki naebani na bangunza naebani na bato bleu o ezali a diaspora o pe balanda kabiso donc souvenir to pe o eza esengo bolam o ngai na moni na likambo o ezaka ka koyebana na likambo o esili wana pe to lobi ango na bosolo souvenir o eza malam donc koyebana moi na sala ka emission ki mesa to landa ka e donc yangwana inayebani na nzela ya kombo ya tata Kimbangu. Ayebani ya kombo tata Kimbangu bayenge na bino na zongi pa ya yaya Mantwila. Yaya Mantwila. Ya mabenini. Yo moni. Yo zui. Wuta obanda musala na yo. Ya ki journaliste. Voilà, merci. Loko laba des avantages. Na musala oyo ya ki journaliste uta na banda yango ba désavantages pe ezali et ba désavantages yango pe pesanga susu makasi pe force ya ko continue musala yango ba désavantages eza kaka ke tango na banda ki kotanga mutu nyonso apresia ki mais tango na tiaki makolo na musala yango surtout na YouTube ba youtubeur ekenda ki deja mabe même na famille topé na bande konangai ba journaliste ya YouTube tous pas qui ndara na basangwa mabé ba journaliste ya YouTube soko koti na musala wana ba koma kaba bandumba dison et papa na ngai akoma ki na mo ba kiti donc par rapport ya musala ngotong na kota ki na monde ya YouTube akoma ko luka ko peki sanga si c'est comme ça tika si c'est comme ça tika lokwa na linga ki musala yango lokola na sepela kinango neoka ki obata mokili balo bakite na kontinye ki yango et vrai bata mokili bazala ki na bango pe na raison parce que musala yango soki omemi yango na pressé nde vraiment ko benga mandumba ndenge bata mokili balo baki mais soko ebi objectif o yo kendeli na musala yango ki non babimisa yango mbongo fo na sala na la fierté ya libota nanga nde tozoko bakaka malema malembi yango na ko bakomba deux avantages oyo moni bola moni ni yo sui uto bandi ça fait combien de ans déjà uta au bandi monde journalisme voilà uta na bandi monde journalisme nangai ça fait déjà 4 ans oui ça fait déjà 4 ans 2021 à 2024 4 ans bien sûr ezala ki obandi à un moment donné kati pona na ndako bazolo kati obeti pe 5 mois 6 mois travail raté et mon so télé mitaka bon na 4 ans nga wana na tamboli na 3 chaînes na tamboli na VM TV na tamboli na le peuple d'abord TV na yoko tambola na yoko koma na Kabeya 909 donc na tamboli na 3 chaînes na 4 ans nga. Alors on a ba parcours il y a trois chaînes wana ba avantage za par rapport que tozwana nungolute ya ko nyata makola biso libanda ya mboka tango mususu pe tozape na bande kote libanda ya mboka mais na cadre musalo tozwape ba peine ya libanda ya mboka ba remerciement ba encouragement ba remarque et ça la pe biso esengo et ça la biso pe malam donc ba avantage nango vraiment na ko loba et loba nango ya kimesa izaka kapona koyebana toyebani vraiment mingi te awa mais libanda ya mboka toyebani nan to tia makolo te mais toyebani deja donc yango vraiment za ba avantage na musala wo kabe ya 909 TV bande ko nangai. Ce qui est le plus important, c'est la cause de l'eau. La longue vie, on a l'attaque.
Natina na présenté bino boyoka bilenge na biso. Tomona kana ba chrono ba ben ba banane. Chrono cœur ya ba chrétien. Oyo akaka lobi a mati avion a ke France. Nazana ba ye o na sana ba ngo émission. Ba o batika ka milumbu bo sala émission. Article livre manzuto mulumbu ala benga maboya kotela mulumbu ya mutu entel lokolo ya mutu entel boya kotela me batuana komona lobilo bomuna o akenda ki libana mboka est-ce que biso bana baye oyo bandi beni fumuki mbangu bosa capable pete ya kopesa ka baye bazo saela koma taki mbangu pesengo po bana oyo ne bavandia wa Ba pesi makanisi bazana ba bon nanu ba pesi souvenir kaka za koyebana souvenir na bango za koyebana ba pele a poto allo boy boy moba des sans payer hein matende bi ba balombe na ba bombi na bangwa wana ba bombi me ba pesi moi na relique na bine pe bondi beni fumuki mbangu Bonso katan ya kopesa bato ba esengu. Malembe malembe natali yaya kimesa. Yaya kimesa. Obani okoti nini esala kiyo. Ozala mupandisango ya mfumu kimbangu. Po oui. Au sali la KBA, mais ni ne pour ça qui est vraiment. Au coma, mon pandisango. Au banagotu na kabangunza metuna, ni ne pour ça qui est. Rama matondo mingi tout ma kosika malandwa matondo pena bay oyo ba kolanda kaka mambi yango lolenge to kolimboya eloko oyo epusa kinga to pe raison et cela qui que le lona koma moko ya bapandisa ngo na kombo ya vulusi kimbango premièrement na tala kinano esika o nazali nazan moko ya ba jeune on andimeli kimbango et alors to sala ka banalize ya koluka koyeba bonzambe obiso to ndimeli eko tambo ya lolenge nini esika ni oto mona ka ya malamu Et si kani obiso to mona ka mabe. Pona biso to tala ki likambo ya tata kimbango surtout na kingunza ezaki vraiment un bilenge o te batile ma ki po baloba na tina likambo ya tata kimbango. To peto benga ba pandisa. Nando mona ka batu ba ya ba yo sale mission na tout mwakozi ba sale mission ba kei batu bazoya donc o bazaki ke batu ya libanga ya beglise mususu me bazoya ko sala. En même temps ti ba sala bon bazolo bela pe o ezali ya bonzambe na bango mais epa ina biso. Alors nazale na mwa regret natina ya likambo yango nde tango nazwa ki chance okazio epesamela ki ngai ya komata na plateau nde na raisona ki wi il faut na valoriser oezali kombo ya tata kimbango malgré ba difficulté malgré ba niveau otozala ki na yango nandima ki vraiment na mi pesa 100% na se sacrifie na nyonso pour ke na tombola kombo ya tata kimbango donando tout elango tolo soki kozala na bapandisango o bakotelema ya mine nga na ozala moto ya liboso ata ya mibale ona kotelema na tina ya koloba nde bomoni tilelo nazo telema kaka na kolobela kombo ya tata kimbango po na kolongola soni pe umela ki na ngambo na biso bangunza po eza passe mona elenge atelema lobela kombo ya kimbango eza vraiment passe alors biso nde toboya ki likambo wani umele pai na biso nde lelo totelema ki na tina ya kopanza sango na kombo ya volosi kimbango po ete bayindo pe bayeba na kobika matondo tango sikoyo okoki kopesa biso mutu nini bana bandi na de, na deux ans mutu nini oyo tango salene emission usaline emission a part en tout mon cause mutu nini oyo tango tango salene emission o comprendre ah na comme ma journaliste bon mutu aliboso eza papa na biso ntino kongo tuzolana papa tuzula na po na zoki vraiment temps ebele pembeni na bango na ngambo ya bana bebem kana pesi bino pe bayenge bisika o vraiment na kolise li pe mayele na nga po na participer mingi na mission ezala ki bongo ya papa tuzula na kobima kokende boye ba deplacement tango nyonso alors mkolo o papa tuzula na ebisa ki biso mama ki mesa sikoyo okoli do ayeba ki nga ndenge na bandela ki
mukolo tini kwa ngaloba ki nabiso mama ki mesa siko yo okoli eza mukolo o vraiment nazo ki sengo na tia ki suna motema ya koloba ete na koba ya likambo yango e pui si manae do na ki pavita zali mwa sinzambe merci beaucoup ma maman bisiko api bozali aza ki pe moko ya ba maman banda ki ko fortifiye biso abanda ki kolobe la biso tangu nyonso une fois tokutani ya felicitation ma fille continue salara kaka bongo donc yé pa pesa ki biso courage penza ali kambo yango et surtout eza pe na bango nza ebele o ba felicita ki biso ya koloba ete tokoli nga mona koke kondimoi koko suka na mutima me o ezaki ya koyoka yango na minoko ya bato ezaki ya papa tuzolana pe na ngambo ya bangunza basusu elongo pe na baidi ya spora o ba bengaki na tina ya ko felicita ya koloba ya ki mesa continue ya ya ki mesa okoli po eza na bai o ba ebi mosisa ya ki mesa ha elongo ya papa na biso tunda ye kutabete la biso ndenge to banda lo bane bandeli abandomo na biso ata tina te me lelo akoma komona biso mulatunda bayenge na yo na mboka France eh? Matono mingi bisika bango bazali. Lela koma komona biso tina mene bandeli abando comprendre ta ko sensi lo ko mokoti. Na yili ko lo baete ya ki mesa siko yo akoli vraiment. Ndingana ko lo babe, buta tunda lo bala na ngana longo na yo. Matono ya funde ba ya ki mesa. Buta tunda lo bala na longo na yo. Alibi mona ko suwa na longo na yo. Ma lelo e pe ka razo felistenga donc akomi koloba emission na nganga nda otala na chaîne ataba no sam sa so moni emission ya ki mesa el favanda donc ce qui est ki mesa koli je pense que na bay oba kolanda ba commenter atana ce ce qui est ki mesa koli to akoliti mato mingi mama na biso mantuila mama mantuila na landi vocation na e bandi uta bu mwana vous allez coller la peau vous allez faire la grande besoin yokuna vous allez côté le pain malanga vous allez vous allez faire la prestation on a dit si papa mon été hein il y a un de PC référent mantuila de PC hein de PC bah mantuila Joseph na maman maman Makela Adèle wana sekunde ngumu wana bino abwa kabino biso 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 bino kaka bayenge na bango bayenge te ba haleluya bien baya vuriski bango bayenge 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 papa na ngai tala kaka la mingi te biso biso nzela nkamba papa tokende le 25 mai mbotama ya mfumu kimbangu ya nkolo Yesu tende mama mantwila tango bandi mutu nini osana emission tango osana emission olobite na komi journaliste voilà matondo mingi tomokozi kamalandwa esalaka nga mwe esengo pe pesaka ngai koseka e lelo mutuna yango esepelisinga lisusu mbala ya liboso na ngai ntango nabandaka d'abord mosala na ngai wana nazo travailler na VM TV ce qui na bosa nité naka kokuta na tuma kozi kamalanga wana nazamu naza deja muki naza muki yeah donc la mwana 12 ans na ye tuma kozi azo ridiculiser nga mutu no sane miso ye do azo munanga elo kote hein nga moko swa na simba micro merci ki loboko nanga izo lenga na micro mais loko isa ki musana lingaki na frekata ki wana ku serana tuma kozi ndoki tuma kozi nganga menga na frekata nganga na mukie na nga wana na frekata na pesi micro ya solo lina ye mage ki mwana mukie na nga mais alubana ngai forcer simba tant on est ko koma na le peuple d'abord tv pa ya cordon nanga Alvin Rosada na Tazini bambo tini sikazali Alvin Rosada au cordon donc tant on est ko koma pa na ye na le peuple d'abord tv après ça qui n'a pas chance ya musala en tout cas na kolisa kinde musala nanga pour ma casse na le peuple d'abord tv na ce qui vraiment corps âme esprit na le peuple d'abord de na habité na zongela papa cause alobaka na ngai na forcer na kende na yeba si réellement na komesi ko ya lobaka
tant na yaka to travayaka awate na kumbi to kenda ko travay na kimbanseke na yebaka tant to komi to travay sili mutayebi sakangai kina koli ezalaka tuma kozika malanda pa yebaka bande nanga ya musala ayebi singa ite siko yo koli tango banda ki musala ozaku tata na mabanga ko bwaka te nazo yoke lokutu ma ozana bata ko bwaka te mais lelo vraiment na moni musala na yo koli mabanga pe e koli vraiment zaki tuma kozika malanda bana ite ki musala nanga e koli. Madame Mingi, on a un professionnel qui a été embrassé dans la cabine. Madame Mingi, je suis un homme qui a été embrassé. Mais, plateau spécial mardi, en direct, dans 12h. En direct, beaucoup de gens qui ont été en direct, il y a une émission. Pour bataille belé moko na moko akolimbola ndenga bandela ki bloke ya kimesa bloke ya mantula na iselinga ma esengo makasi omunye ya mantula eloko lobi bande ko na ngai ya mantula na ganisi zaki ba 2021 na moko moya moya sese ko lukanga. Papa, bonjour. Là, c'est la émission à yo. Na tala yo bena mutu wala nga bi. Yo sanga émission. Ambi. Bon, on a passé la chance. Tu vas dire. Oh, c'est une émission. Oh, na moni oui. Nzoka ndé tata nzamba yebaka. Un jour. Mais tu fais la chaîne. Bangonde, ba za ba pandisa ngo. Si tu bébé na ka mukulu wana. Deuxième émission à Yaboué. Et moi, je suis venu à la santé. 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 Sindela bana oba vimba bande konanga bose katana bandaku pona lingi bana oba sepela baya pe minene na usenga na